politikana. Le président de la République, le président Kemonga là a voté à 100%. Le choix du peuple, le président élu. En direct de l'aéroport de Lissala, Lissala est tombé sans résistance. Le président Martin. Je vous avais dit, Lissala est tombé. Lissala n'appartient à personne. Lissala est tombé, bénédiction, le chef coutumier. Lissala est tombé, nous sommes ici avec M. Fallou. Lissala est tombé, on est juste au niveau de l'aéroport. Le véritable Igwe s'appelle Martin Fayulu. Lissala, Jamaïque. Le Igwe s'appelle Martin Fayulu. Bolobi, tango balobi lisala, bolobi o mabulu. Bolobi lisala nzela ezate. Bolobi ba erosion. Bolobi o nzela, ya kokene bilanga, oza biloko ya yango ezalite. Mai ya malamu, ya malonga ezalite. Courant ya malonga ezalite. Telasi ya malonga ezalite. Soin de santé. Tona oke me otana minganga. Balobi nanga ke ba infirmier, bazana grève, bakuti na mbote banose ki mbula boni. Mboka oyo balobi wa. Awa toza na Équateur, toza na poumon ya mboka oyo, poumon ya mokili oyo, oyo tozali. Est-ce que bato, bato,
nzala awa na Mongala. Est-ce que bato bakoki kokufa nzala awa na Lisala? Bandeko na ngai, est-ce que moto moko o bato nike ata mini bakamata mbongo ya leta bakuola yango bango moko? Est-ce que salamaka? Est-ce que salamaka? Gratuité ya enseignement balobi bomoni yango bapapa bamama. Est-ce que boyoli kofuta lisusu kelasi ya bana te? Boyoli kofuta na ndenge nini baza kokosa bato balobi koza mbongo soki wapi mpona kokosa bato balobi ke bamama bapapa bazali kofuta lisusu te klase ezali ya ofele lokuta tamandela ngai bino bolingi ramo. Est-ce que bolingi ramo bolingi yango olobikolobinini tamiyibi rame ezali kimoyibi. Est-ce que bozali koyoka ngai bisomoli matoyi na bino zwa kati na yo ya electeur mpo lobi oyo ekoya ntango vote kosalema na 2023 okende kovote toyokani elektio ekosalema mobu nini na mobu nini? Est-ce que tokondima te bapusa yango musika tokondima yango moto moko te akosa bino. Oh non, Seni Boye. On me dit que 2023, Oyo Ekoya Eya. Élection, il faut essayer la nini. Il faut essayer la nini. Mais, élection, il y a Malonga. Vous avez été? Il y a un grand monde qui est pour la Etumba. Pour la Seni et la Malamo. Tokotika Etumba, wana te. Ti. Kadima kende moto bato nyonso batie kuna ya politike o ndeko ya Kingandi, ndeko ya Songolo, ndeko ya Patala, bato wana balongwa. Totia bato oyo bakomema biso na baelektio ya malamu. Toyokani? Toyokani? Me boyebika baelektio wana na kozonga ntango ya kampanye. Toyokani? Napesi bino elaka na kozonga ntango ya kampanye mpo na koyebisa bino bandeko oyo bino bokovote Congo Politicana.